Yesu Kristo. Baninga mika china nkolo Yesu na pesi bino mbote pe komo na Yesu Kristo. Tuti tubanga dilongshire tulele ne retard ba bungu bol bonvula. Lelo tozali kubanda matin na biso lelo pote mvula enoka kimingi. Ndinu sengelela banene kututeleje bimpa mumunyemu. Nazali kosenga bino te na moyi oyo boyoka ngai malamu. Lelo nditu ku dadialimi ndi bantonso batendelele. Lelo ezali mokolo mwayenga o batu nyonso bazali kosambela. Turi bahanga bakutendelela bwa malu amvula uri mututachieu. Ozangi kosambela lelo pona makambo mvula oyo enokaki oyo. Bakutwilanga na muchitendelelo tune problème o coronavirus. Wana kosangana na ndaku na Nzambe tuzana likambo bokono ya coronavirus. Inyika imito tulomba nzambe. Tungunzi mutu na se tosambela. Tatu wa mudulu uri chote cha habula bachirika dina. Tata ya likolo o libota ya CPC kombo. Ndiyo kutumbisha ngusagila mukelenga wetu. Na kumisio na tondi yo mokonzi na biso. Tatu wa mukelenga Yesu. Tata na nkolo Yesu. Ndiyo badi akumbani mukelenga wa. Tangu koki mokonzi na ngai. Patetu kumana mwakwamba meyeba. Boto yeba na kosakola maloba na yo. Meyeba dia achishila. Maloba no ezali abule. Meyeba dia gishabante wa mumichima ya. Maloba na yo ekolesa batu na mitema na bango. Meyeba dia fila mwa imunda mabantu. Maloba na yo kopesa bomo ekati na batu. Meyeba dia talajia chuhuhu. Maloba na yo ekokitisa mupepe mabe. Meyeba dia onda hamasama. Maloba na yo kobikisa maladi. Meyeba dia mimpa nzambe wani. Maloba no eza malamu Nzambe na ngai. Badia kudi bantu beba basange ditukida lelu. Batu no bayamba yango lelo basepela mokolo lelo. Badila kumishugani mukelenga wani. Bayokela yango na munoko na ngai mokonzi na ngai. Meya turi tombe kala bubichu mugana mabantu be. Maloba tolobieza lokola mafuta nzoye na munoko bana na yo. Gutumbe bukala kudi. Kembo ezongi pana yo. Nimo mwimpa batwala. Molimo mo santo akamba bango. Atwala mutambi wa didi anzambi. Akamba wale kimo libana Nzambe. Mudine da Yesu. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Turi tuangata didi anzambi mukanda wa Miko chapitre 7 Michée 7:7. Nous lisons Michée chapitre 7 au verset 7. Oui. Pour moi, je regarderai vers l'Éternel. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Mon Dieu m'exaucera. Turi tuangata chena boalu lelu chiri chamani je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Tozali kolobelelo mama na likambo lebete na kocha elike na ngai kati na Nzambe oyo alobiko na ngai. Kani mema hanyi nentangisha meswani kudi Yehova. Kasi ngai pe na kosembola miso na ngai na kotalela Yawe. Nengi ndila Nzambe oluhandolo anyi. Na kozelaka Nzambe oyo alobiko na ngai. Chena boalu chiri chambe nengi ndila Nzambe oluhandolo anyi. Mama na likambo lebete kozela Nzambe alobiko na yo. Je mettrai mon espérance dans le Dieu de mon salut. Na kocha elike na Nzambe oyo alobiko na ngai. Nzambe wakutekemene ni wakuindila. Nzambe nde bachelaka elike pe bazelaka ye. Ditekemene di etubonsu di dukudi Nzambe. Elike na biso banso ezali epa na Nzambe. Yikwa chisheda muntu yonsu di dufuma kudi Nzambe wakufuka bulabani maimanena. Lisungi ya moto nyonso utaka na Nzambe akelola mabele pe mai minene. Mika vumomanyi yikwa shikede na mumuntu. Misha ebakite lisungi ezana moto te. Muntu nini mwakude nende leli ya kukutrayi. Moto bogoko lene ele lolobi asuli yo. Muntu nini mwakusomba nende ya kukwenzele bibi. Moto bogoko fanda na yele lopene lobi asalio mabe. Ditekemene kede na makala mumuntu. Ndeko elike koza na moto te. Muntu na shomu mwenzela malukai. Moto ata oseleli makambo ndenge nini. Kanunu witabato. Yandi makaka te. Muntu katumaji kale reconnaissant. Moto nana ndima eloko moko te. Muntu mwine uruke bomo kukumusha bwa kukuhinga ne ye. Moto lukaka alongolo na esika ya zonga wana fanda. Mika duwa meditekemene diani kede na makala mumuntu di mu Yehova Nzambe oluhandolo anyi. Michel lobi elike na ngai koza na moto te eza na Nzambe oyo alobiko na ngai. Ngoma mubikela waduhando bwa chinyi. Abengi alobiko pona nini? Walo badisungire bada muntu di kuri Nzambe. Bo lobiko ya moto ezalaka pa Nzambe. Akadiselela musuka mbuhika mbula bwa Egypto. Tango eselaka ngamaki na bombo na mboka na Egypte. Luhandolo abakona kufuma muntu mugwa. Lobiko na bango euta na moto mususu te. Luhandolo akafuma kuri Yehova. Lobiko eutaka na Yawe. Akadi Zakai musuka kuri Malmadi. Tango Zakaria akangami na makambo mabe. Zashe. Oto bengi Zashe. Musuka kuri Malmadi. Akangami na makambo mabe. Akabwele Yesu munzu mazashe. Tango Yesu koti na kati ndako wa Zakayo. Kama luhandolo abwele munzu bomulele. Alobaki lobiko koti na ndako lelo. Moko luhandolo c'est un grand monde de l'évangile. Koloba ete lobiko ezali maloba ya motuye na mukanda na Nzambe. Luhandolo moko munene no munda mwa Bible. Lobiko ezali maloba ya motuye na buku na Nzambe. Babikela Nzambe wa luhandolo anyi. Babengi Nzambe alobiko na ngai. Munda mwa luhando. Kati na maloba lobiko. Kimude muhatuka pardon de péché. Ndeko limbisa lisumu ezalaka. Moko luhando. Kati na lobiko oyo. Kimude guérison. Ndeko bika na
maladi momoko guluhando kati na lobiko kimu di sanctification nde kobulisama kimu di justification nde kolongisama kimu di prospiation nde ezali mpe na konyakamela ndi ngambe ni momoko guluhando nalobi kati na lobiko ulu ankolobe miaku yosu minene ya mu bible ye asangisi maloba nyonso ya motu ya biblia ya nde yosu nishingela momoko yosalui makambo nyonso eza kati na oyo tobengi lobiko yadu mvome ndi ntekemena nzambe waluhando lwa nde alobi na tyelike na nzambe alobiko na ngai wamene le dieu de mon salut alobi nzambe oyo alobiko na ngai nzambe rifile luhando gudi muntu nzambe apesaka lobiko na moto uduhesha muntu ditalala wapesaka moto kimia udutuishe chihuhu wakitisaka mopepe mabe nzambe rusungila bantu kumasama makola nzambe abikisaka bato na maladi ya makasi nzambe rifile ditalala nzambe apesaka kimia bamubikila nzambe waluhando babengi nzambe alobiko ome ndingindila nzambe alobi naozela nzambe oyo ndintekemena nzambe na tyelike na nzambe oyo muntu yosu moto nyonso makuindila akozela tuli muntu makutekemena o moto akotyelika muntu kene makutekemena mfuranga moto akotyelika na musolo te furanga mabeshimense kuli bantu misolo makasi esalami na bato muntu kene makwanga ditekemena moto akokozwelike na ye uteke mumuchinasha mudiboa atie na nzete to libanga te ibo diditayika libanga epanzanaka muchiduhuka nzete kokweya kwene makutekemena mumai okotyelike na mai te mai nakama mai ekokauka kwene makwanga ditekemena okokamatelike na yo utekemena mumudilu kotie na moto te mudilu dujima moto ekozipama baluku byonso biningambi na oyo nyonso nalobi kebyene makufile luhando ekopesa lobiko te kwene makuteka mu muntu okokotie na moto te nzambe liwambene nzambe alobi mula wikala kuli muntu elakeli ezwa mutu uritegetekemena mu muntu wazwelika tie na moto muntu nimuuya hotokomipepede uludye moto mpe mebimi na zolo na ye muntu dibuchinyi moto aza nani okumana makumutekemena otyelika kati na ye udikokulelu moto aza lelo malabakena kuto lobi akozala te tudibahichibanjila toza baleki nzela malabakutudi basombeku mabele oyo tovandi atweni itekemena yakushala ho toza na elike koumelawa te nituhita makita bankambo be tokoleka ndenge bakoko baleka muntu mwese ni bulaba moto asalama na muntu mabele didima moto aza lima muntu didibungi moto aza lipata didikokumudinda eza na ntongo dilolo dinyanguka poko epanzani likolo diba dibanda ntango mwesema ti dibungi diditanga dika lipata epana muntu epanzanaka dibungu didimbi moto aza lokola elingi muntu dibungu dibisosa moto aza lokola lititi didikokumudindemu eya na ntongo oyo lolo bedebebele mumechuho poko ekoti na moto kebena mokwenza bwalu ekokosala eloko te akuditekemene getu elike na biso luhando lwetu lobiko na biso ludikuli nzambe eza epa nzambe wenza malu wosu wakosala makambo nyonso mulami wa moyo wa muntu mobatela bomo ya moto mwene muyo tutuhoyakana nawo kolo pema tozopemela ngewu nzambe wa butumbi oyo nzambe na nkembo bana betu bandengu tobala Thessalonikoka mashapita 5 verset 8 totangi 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 8 verset 8 tumungu muri Paulo wakula mais nous qui sommes verset 8 mais nous qui sommes du jour soyons sobres ayant revêtu la cuirasse de la foi et de la charité et ayant pour casque l'espérance du salut. kadi twetu balwa tudi badituku Po biso baitozali ya mokolo tuikale ni meji mahole toza na mitema kokitisama tulwata chibugini cha hachadi cha ditabuja ne cha dinanga tolata nguba ya tolo ya kondima pe ya bolingo tulwata ditekemena ya luhandulwa lihandu wuchifulu kumutu tolata pene elikia lokola enkoti na mutu Paulo riwamene tulwata ditekemena ya luhandu wuchifulu chibwala kumutu polo lobite tolata elikia pene alobiko lokola enkoti ya mutu tudini bwala kwikala bana wata chitekemena cha luhandu ebongi tolata pene elikia pene alobiko ditekemena ya luhandu lwetu elikia lobiko na biso tudi vwala kumutu byenze wuchifulu tokolata ngo na mutu lokola enkoti bake bakwamene wewe wende ni ditekemena zambi wa ditekemena ewu balobiko lobete yoko tambo na nzambe oyo elika oyo ditekemena ya luhandu lwetu elika oyo alobiko na biso tudibindile Yesu tozela yesu Yesu na hingana yesu okozonga Yesu na lohabula bebu yesu koyena mokili oyo bakomana makwambula bantu mpona koya kozwa bato bali bitabusha Yesu oyo bandimela yesu bafuila mu mukalenga oyo bakufe na nkolo tudini ditekemena edi toza na eliki oyo yakomana mwana wa Nzambi yakomona mwana na bakomana nzambe makusamba kenenenda mbo tokutana na tudini ye ditekemena edi toza na eliki ya oyo moyo wa chendele ya bomo ya seko tuditwenda naji totambolaka na yango tuvuala buchilamba
chivoala tolati lokola elamba chifulu chela kumutu lokola enkochi toyenda twende mutu nilitekemenedi totambwa na elika ya disungile bodiedi ya lobiko na biso yo nitekemenedi elika oyo urimo kwenda nachi okotambwa na yango kwini bwowo to ozobanga kwini te lichina to olenga te wambe ni mema lobi ngai ndini nzambi waluhambi nana nzambe alobiko nashe chinji chingenzekela atali nekomeli ngai nzambi luntwala nzambe okamba ngai nashe korona ata korone monani nashe chihuhu ata mopepe nashe muswabe chiyola ata bokauki nashe bwalukai ata likambo nini nzambi waluhandula yirugoko nzambe alobiko na ngai azali nampeshe luhando elu akopesa ngai lobiko oyo nzambi nankwachisha nzambe akosunga ngai kolo fundile bene tesalonike mukanda nde polo akomeli batesalonika mokanda bambile ni voila chifulu cha litekemene kubuluhandu kumutu balobi te bola te nkonti ya elike lokola pene lobiko nikale ni chifulu cha luhandu echi boza na nkonti ya lobiko oyo chikale nwenda na chikumito yenu botambwa nango na mutu na bino wamene ndo litekemene echi oloba elike oyo nikale mundu mwetu te ezala kati na biso aluhando kale ni mumunga muntu lobiko eza na mutu mosusu te takwini munga muntu mutu mosusu te urimo kuhandisha muntu wakobikisa moto petelo liwambene petelo alobi munga muntu yose kamene luhando kati na moto nyonso lobiko eza te takwini dinga dina eya na nkombo moko te Ndi mujulu. eza na lola Nipakuloba. ezala wana se abantu bokubasungila epesamele bato obikisa Yini bango ndifila luhando kombo epiaka lobiko alimudenera yesu kana nkombo ya yesu wakamela mibi yabantu wamema masumu ya bato wakamela makenga abantu wamema bapasi ya bato yesu wakakwila abantu yesu alobela bato mwakwile wabalemene bakachini ba molobela mibali basina bana yesu kidi utokwila yesu nde alobelaka biso yesu mukele mwa luhando yesu mokonzi ya lobiko kidi manye mwakwakwila abantu nde ayebi kolobela bato yesu mwakwilwa luhando yesu mokonzi ya bantu lobiko bene mwakukubenga bato bakoboya bantu bene yo mwakukulekela bato bakotika bene yo mwakukubadila manu bato bakotangela makambo yesu kene wabala tu yesu akotangelo te mwakwili wabantu ovoka molobeli ya bato yesu yo yesu oyo kimukelenga wa luhando nde mokonzi ya lobiko hatwamba salwi so tolobi lobiko kilitwamba yesu tolobi yesu nzambi wa luhando nzambe ya lobiko yesu wakunazareti yesu ya nazareti ulibuye kusungila waisamba chose walitongo lyo wabikisi ya libota nyonso ekolo yesu nyonso wakasungila bantu byase babena muhongo yesu abikisa bato na maboko ya bandoki yesu wakasungila bantu byase babena manga yesu abikisa bato na maboko ya yesu banganga wakasungila bantu basuka kulinyukano ya lufu yesu abikisa bato na minyololo ya liwa yesu wakasungila bantu kumibi yabo yesu abikisa bato na masumu na yeli bango bambikala luhando lwa bantu nde babengi lobiko ya bato bikala nshila buleleleni moyo ye nzela solo mpe bomoi yokwino mukobo wakwamba mosusu ya kotatola aza ani te yesu mukalenga kaka yesu mokonzi wachishela waisraeli ya bula ya israeli wakutwile bene ukhona ya mikokwela kobuka mabolongo ngumbamela anjela kachiko mukandao beta mukoloto na mukanda wana Dans Job chapitre 11 verset 18 et 19. Mukanda wa Job chapitre 11 verset 18 19. Yo. nous lisons Job chapitre 11 18 à 19. Oui. Tu seras plein de confiance Oui. et ton attente sera plus vaine. Oui. Tu regarderas autour de toi et tu reposeras en sûreté. Tu te coucheras sans que personne ne te trouble. Oui. Et plusieurs casseront ton visage. Ne wikali ni cheye menu. Bolu bo adite kamene didiku. Okozala na esika koyekama mpo elike ezali. Ni wikali ni cheye menu. Bolu bo adite kamene didiku. Okozala na esika kokemela mpo elike ezali. Muri mwamba Yobu. Ndenge Job alobi. Ne utetekele miaba yosu di ambedi. Yo kononga bisika nyonso ya yambo. Hashishe ne wikisha talala. Sima okopema na kimia. Ne umanya mwakula ala hanshi. Okoyeba na kola na mabele. Kaku yumuntu wakukuchingisha. Moto moko te akobangisa yo. Babu ngina beka badakelengela kuchi. Solo ebele bakoloka esengo epa na yo. Bakwetu numba unamukanda wamba. Bandeko boyoka ndenge mokande lobi. Ni ukale nditekemena ni ukale ni cheyemena balba nditekemena diduko. Okozala na esika koyekama mpo elike ezali. Udini cheyemena che. Ozala na esika koyekama. Yesu ni cheyemena cheba. Yesu esika kobatama. Kumpala kwa mulombodi we. Azali boso mokambi. Ayima ni cheyemena che. Sima esika koyekama. Umundi mukale ni cheyemena. Lokolo ozala na esika koyekama. Akuditekemena diduko. Elike ezali ndeko. Muntu dikai ni cheyemena. Moto ozala esika koyekama. Kini ni balba kutekemena to. Ya kozala eloko te. Yetu ni balba kutekemena. Biso tozala na elike. Balba tudini cheyemena. Moto wana esika koyekama. Cheyemena chetu. Esika koyekama. Yesu wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti. Kalengwa bakalengwa. Mokonzi ya bakonzi. Udi cheyemena chetu te. Yende esika koyekama. Yesu kayiko. Soki Yesu aza te. Ngoba shala katuni cheyemena to. Boye toni tozala kozala koyekama. Bavo batu aravaje kuri sata. Boye satan kweyisa baloli biso. Malu wonso ata bavo batu araverse. Makambo nyonso elinga kokweyisa biso. Kani kala bolu mokulo. Soki likambo ekokoya. Yesu di koku. Yesu azali. Hakala mani Yesu di koku. Soko yebi Yesu ali. Wakuhampakana. Okomitungisa te. Wakuchina to. Okubanga te. Yesu mukwachisha wabana. Yesu asungaka bato. Kiribo kudetu da bukola. Nde loboko na biso nguya. Kudutu to ala tetu. Ya kokamba
kamba biso Temukwa chishu wetu. nde mosungi na biso Ili katu tuwame ditegemene diyetu. tanto lobi elike na biso Elise mwadi yobu mugala wakula. yoka ndenge yo balobi Umubi kele cheye menu. abengi esika koyekama Na kuditegemene didiko. boye elike ezali Kuku icheye menu. soki esika koyekama eza te Kuku ni ditegemene tu. elike kozalela wapi Uwe nde mutegemena. soki oza na elike Ditegemene debe dichana. elike no ezali pamba Kadi uwe mugala icheye menu che. so oza na esika koyekama Udi utekemena. okotya na elike Wachinyi. mpona nini Walba udini icheye menu. mpo oza na esika koyekama Yesu wakunazele. yesu ya nazareti Udi wambane. yalobi Badi ni mudimu mukolo. oya misala makasi Ni majitumanene. mpe mikumba minene Balukuni mema meshe digisha. bayepa na ngai napemisa Ni bango ubumvu di kudi mukwa bumuntu. yoka mutu mosusu azali Ngombula meshitu abantu. wamemaka mikumba ya Kudi bato mukwa bumuntu. mutu mosusu azali Ngombula mali mukolo abantu. wakwemaka makasi ya bato Umuhesho abantu digisha. wapesa bato kimia Na kumonda mushimo dukebeni nganyo otetu kwa yemen. mokili mobimba baluka esikeni otoko koyekama Kumuli chikondo echi. lokola mikolo tozali Yukuni mwako yemene furanga tu. okotyele motema mbongo Yukuni te mwako amene furanga na yingwa sheto. nani akoloba te mbongo ekosunga ye Bani nayi bani mwako imasha. oyo baza nango bakobwaka yango Kumuli chikondo echi. lokola ntango tozali Yukuni mutuni mwako amene chukwa kuchintu to. mongo te koyekama na eloko mosusu Monda mushime. mokili mobimba Kudi bikala ni Yesu. babelelaka Na yesu kuyeyi Yesu yu. yesu oyo Kiri kwa shedi. nde lisungi na biso Chemene chudu mwatetu kwa yemene. nde esika tokoki Kudi koyekama Yesu mwikala. lokola yesu Na azali kutegemene didiko. boye elike ezali Apostol ba yemunjila. banto mpo bakei na nzela Yesu di bamene nda janshila kumpata kuda. yesu abi bokende liboso na ngai Bani bobwele muboto. bakoti na bwatu Boto ba kumachi mumayi bwayi. bwatu ekoi na mai ekei Basemene mukachi mwayi. bapusani mpe katika ya mai Bavalo kushuka mahita bukolo. bambonge eteli makasi Kubuikila ubwatu. ezipi bwatu Bwatu kutengana kudina mumayi. bwatu etepitepi nete ezinda na mai Bakoso netu tuya mumakufa. banto bali yango tokokufa awa Tudini chemene chetu hanyuma. toza na esika koyekama nsima awa Tebe chibisha. so tolamusi yango Tune tufoto. tokufa te Bobo kubisha u Yesu. nde balamusaki yesu Nto tufwa. tozokufa awa Nto tufwa. tozokufa Baba bisha Yesu ha. ntango babenga yesu Wamenye yundu kwa shede tutetu. bayebi lisungi na biso Chuwe china chichule mudela kai. pele oyo ata ye ndenge Kubudi nini Yesu mubwatu. lokola eso na bwato oyo Kubuni kudina mumayi. ekozinda na mai te Uwa mukala ni Yesu. soko oza na yesu Mukala munde mwebo wewe. kati na yo Chemene chebo wewe. esika koyekama Wadu bonsu bwalo. likambo nyonso koya Yesu rubutwa. yesu okokamba yango Mwamburi wantatu. nde momemi mpasi Mwamburi wa make. momemi mikumba Adi ubika. ntango alamuki Walo wangini chipepe. abundela mopepe Wachitushi. akitisi yango Chatuyu bwachini. ekomi pio mpona Walo fomu bwatuyu. po azalaki na bwatu wana Tete batu ala Yesu. soki tomemi yesu Zikala tuende nende. totambola na ye Chikala kumpala kwetu. oyo ekozala liboso na biso Ni moyo. ezala bomoi Ni ndufu. ezali wa Ni muchi. ezala jete Ni ndibwa. ezali banga Ni mai. ezala mai Yesu ndio kipena. yesu okotala yango Yesu ndio kipena. yesu okotala yango Akoni muntu umenyene. ntango moto okoyeba Kini muntu iwundi nende. naza na motu wana alaka na Mutanga ye maluo. oyo makambo nyonso Kino ulubakana tu. akomitungisa te Kino ulubakana tu. akomitungisa Adi te muntu hanga makulubakana. ntango moto azali komitungisa Seki unidi tegemene muchintu kampanda. koloba ete aza na elike na eloko songolo Tetu di tegemena. ya biso Tekini elike muchintu kampanda to. eza eloko songolo te Didi mumuntu owu Yesu. eza kati ya moto oyo yesu Wakati ndi mukashimwishikala kamama. wabotemi na mwasi moseka La tetu tutuambeni tudini Yesu ha. ntango tolobi toza na yesu Chidi awa mukulu chonsu mumfite ni malu wo. oyo ekoki koya na bitumba to nini Chiden ududo kipena chiden Yesu. ekokutana kaka na yesu Zambi wakambene. nzambe alobi Ninku soko kahano bene bunsonga. nakobombo ntango bato basongisongi bakomonana Kadi bikala bobo one kuimana. ntango bango basi bamonani Bobo boye ala mvita ya. balati bitumba na bango Ibadi ni wenze chinyi. yo kosali ndeko Adi di tegemene debe. kaka elike na yo Didi mutegemene mu Yesu. oyo elike na yesu Udido kuambile Yesu. okoyebisa Yesu yesu kido kipene malo. yesu okokota makambo wana Yesu kido luangana mvita. yesu okobunda etumba wana Yesu kuwaida anverse. yesu okokweyisa Mondo woswa. mokili wana Okula ala hanji. yo bango balali na se Wala kai bakwetu. yango bandeko Ndino longa shalel. nazotebi lelo Mika duwambane. mika alobi Ditekemene dandi mu yoho nzambi oluhando lwanyu. elike na ngai ezali na yawe nzambe alobiko na ngai Kuni nzambi dike imaufele luhando to. eza na banzambe okopesa lobiko te Kuni nzambi dike yisungile to. eya na banzambe oyo ebikisaka te Nzambi mieze ni bantu ke na nzambi. banzambe esali na maboko ya bato banzambe te Nzambi mieze ni byanza ka ye na nzambi. banzambe esali na maboko ya bato baza banzambe te Nzambi ya michi misonga. banzambe nzete basebisa Nzambi ya mai. nzambe pene ya mai Ya michi ni ya mabwa. ya nzete mpe Nzambi mabanga ya bisosa. banzambe ya matiti Ka ye na nzambi to. yango eza banzambe te Nzambi ya materiel. nzambe ya biloko Ka ye na makusungile to. ekobikisa te Ufomumanye yoho nzambi. ayebaki yawe nzambe Kudi abala mabikele nele lion. oyo abraham abengi ele Le lion Dieu très haut. nzambe ya likolo Nzambi umwehela. nzambe moko Le seul vrai Dieu. nzambe solo moko Wakumanya. ya koyeba Wakuchina. ya kobanga ya Wakutendelela. kobondela Wakushila ya maja. kobinela Yeye nzambi. ye nzambe Wiselela utendelela. oyo isaya atasambelaki Nzambi watu mu Yesu. nzambe atinda yesu Obonu babisamba
babio mpo na bikolo nyonso balo batetu babisamba babende mpo biso mabotangana salue ka tuvanende to lobi ko tozalaka nango te okanga nzambe wambene mokanda na nzambe nele lobi bantu babisamba babende bino mabotangana okuleri bokwe na mbotama na bino kanu boni nzambe bozalaka na nzambe te kanu boni yesu bozangaka yesu yobenyi kumilai nzambe bapai na bilaka yobenyi kubihungidi bapai na boyokani zetu ka tuvane monachi chimoto biso ate eloko moko ezalaka ata te yesu lo ye ntango yesu aye ndipo mubikele kulo mukando nzambe ne mokande na nzambe ebengi ye il est l'image du Dieu invisible ye aza elilingi ya nzambe oyo amonanaka uli te chifanyiri cha nzambe lika yumweneka azali elilingi ya nzambe oyo amonanaka te nzambe kwanga taluhandulende ye nzambe azwi lobiko na oyi ye wesha iselela waze kopesa isiraeli kumunda wa yesu aceka tina yesu ati yesu lo ye ntango yesu aye toma uli mukonkane toma atuni ye utuleza tatu talise biso tata yakuni musombeneni konso yabi uta tovanda na bino kanene bamona bamanya tatu boyebi tata te hawo kumona mema ntango yo omoni ngai wakumona tatu omoni mpe tata kwamba chini elingi koloba nini kwamba ni tatu koloba tata mwana to pouvoir azwi bokonzi autorité weni bifo na ye kwele munda ma yesu aceka tina yesu wana tamene mwanda muteketa azwi bakombo sambo abuhikudi ya kosikola uteka munda ma yesu aceka tina yesu na ku yesu kulwei yesu ayaki mwikala nzambe habulaba nzambe awa na se wakufila luhana po apesa lobiko wakusungila bantu po abikisa bato kwamba bukudi bibelene nde buku elobi yitobosha yesu dimela yesu kusungile ba munzu mwabo bika na libota na na yo kwamba lisungile bada mungu koloba kobika ya bato luhandulwa muntu lobiko ya bato luli mu yesu kristo eza na yesu kristo walakai wa mwenye yesu yango amona yesu shemishemi bya bantu abungisi masumu ya bato konkanga nene batunani ete enga yuri shemishemi bya bantu mpona nabungisa masumu ya bato uri nzambe anyi aza nzambe tunemani mi bya bantu bile shemishemi kuri nzambe toyebi masumu ya bato nzambe nde yesu abungisaka kubambelene yesu alobi banene nomanyene po bino boyeba achini mwana muntu habulaba ntango mwana moto azawa na ulini se bukolo bokushemishemi ya bantu bonso habulaba aza na nguya kobikisa masumu nyonso bato ya mokili uvo mufu adika bukola ye balatisa ye nguya mufu adika dine da nzambe balatisa ye kombo ya nzambe mena fa nzambe kwatana umujimu bakombo nzambe azali kosala ngo mosala manda muteketa bakateka munda mwa yesu sambo batiango kati na yesu babikela nzambe ni jehova tisikenu babengi nzambe yawe tisikene bamba ni nzambe mbwaka na bwe nzambe boyengebeli na biso tuli bala bwaka na bwa nzambe munda mwa yesu tokomo boyengebeli na nzambe kati na yesu yesu kenu mulo tete babisambe abende soki yesu oyaka te biso mabotangani lwandu toko tohetele he lobiko tolingi kozwela wapi tukoma kuletela kwako bwetani kwako tote mokashi tolingi kozwela ngo wapepa ta mwasi to tukoma epanga kusungili bwa mwabakali tokayi kobikisama bisika nini anu mu yesu kristo wemu kaka kati na yesu kristo bamubikela jehova rafa babengi yawe rafa bamba ni nzambe munda wa masamba nzambe mobikisi ya maladi wanga te bolo bolonda kuteka munda mwa yesu azwi likambo kobikisa tia kati na yesu yesu kwa mani kumubunda bunda yanyi mema yesu bina mampipi na ngai bantu osomana konde yebwa bato nyonso esi babiki bako babikela nzambe jehova shalom babengi yawe salomo mukelenga wadi talala mokonzi ya kimia mutaleji wa mana mokitisi makambo mutaleji wa bilumu mokitisi ngambo mutaleji wa masama mokati mufiki makalukono wadi talala mopesi kimia munda mwa bantu kati na bato anu yesu kristo kaka yesu kristo tuli nzambe muteka nde nzambe apesa mutaleji wa maluo mokitisa makambo bamikela nyonso mukelenga wadi talala babengi mokonzi ya ulima kimia kufile tala mu monde le kopesa kimia na mokili lelo Uli yesu kaka yesu monde mujime mokili mobimba bali bantu balubakana bidila mwadia ntango bato bazolela lela walufile bantu kufa par jour mpona liyo bato bakufana ulima mokolo kufile di talala wakopesa kimia udani yesu kristo kaka yesu kristo baba baba bikela nzambe wetu te babenga nzambe na biso nzambe tuli basomberende nzambe oyo tovandi na ye mukelenga butumbi mokonzi na nkemu mufaba mubikila ndenge babengaka ye jehova nisi yawe nisi bamba ni nzambe licumuna die nzambe elonga na biso yesu mulwanga nene satana kumucumu ca makana yesu abunde na satani ekuruze kumutamba bukola aleka ye makasi dine dia nzambe fo lwanga nawo kombo ya nzambe azali kobunda bakadinyika kudu mosa mose apesa yango akadisele lwanga ne bena meleka ntango isila abundaki na maleki adimvita icumuka ntango balongi mosa etumba uhweka mucibanda weze coshelu mose akiti na luboko asala etumbelo ucinikedi ni jehova nisi apesi kombo yawe kwame ni nisi nzambe die notre victoire nzambe elonga na biso nzambe licumuna die nzambe elonga na biso yesu walu kucumuna satana yesu ayi kolonga satan kucumuna baloci ne bena canga alongi bandoki bato ya misala mabe utamba bukolo bonso bwa mirima alongi nguya nyonso ya utamba molimo bene tunsonda alongi minduki ya utamba bondoki bene nkuba alongi bakake utamba bene miyandi alongi miyama ekuba tamba kumucumu ca makana alongi bango na ekuruze ekuba koka hatokato atalisi bango na polele bajate mwisho mwa makasa anyati bango na matambe yesu kuhatole victoire yesu abimisi elonga bibele liwambene mokande elobi na shaka kese ata moke te umalo tututamba bukolo na makambo toolonga walubwa yesu kristo wakatuna mpo kolo yesu alinga biso mumalwa na makambo oyo tututamba toolonga walubwa yesu wakatuna mpo yesu alinga biso be mukanda wa nzambe wakula mokanda nzambe elobi mukanda olomudi polo mukala kulongasha bantu bambila na mokanda balomo ndenge mpola te wameni bikala nzambe neti abisoki nzambe angambo na biso ngani watoyezela bwaluka bidi nani akosala biso likambo mabe kayidi bantu babana meya ntango bato bakotanga maloba oyo bateleja
malwa bayoki makambo oyo badimba okuvala ditekemena bakola telikia badibende ni cheyemenu cha bakotama esika badimba boyeka kumoyi bakokanga motema amene bolu bosu botukwata balibili kamo nyonso koyela biso kudi ni cheyemenu chetu tozana esika kokimela ngo ni mena komunda mwa nzambi yonka kombo ezaka tina nzambi basabula bateka munda mwa Yesu bakati songa bacheka tina Yesu bakateka munda mwa Kristo Yesu bachanga kati na nkolo Yesu Yesu kulo nzambi wa bantu Yesu komi nzambe ya batu anga cha bantu ni nzambi kati ya batu na nzambe wakabirisha chibalu wayokanisa bango wakabatwangaja wakutanisa bango tutubikala mediateur oto benyi mokutanisi kuleni Kristo Yesu kaka nkolo Yesu wakwamba ndiye kotatola wakumanya ndiye yakoyeba yeye mwene Biblia mwina ye mokanda yango moko Yesu mukalengo wetu Yesu mokozi na biso ngala proverbe totanyi mokanda proverbe chapitre 23 chapitre 23 verset 8 wela kachi ni tobala kabdilom chapitre 4 verset 18 nous lisons proverbe chapitre 23 au verset 18 verset 8 Namutaka 18 c'est 18 c'est oui là dans les 18 oui. Ah voilà 18 car il est un avenir et ton espérance ne sera pas anéantie. Bon, bulele proverbe 23 verset 18. Ya solo ezali kaka mokanda tolui koloba ete proverbe chapitre 23 verset 18. Bon, bulele la manuma ko ne alokuji. Solo makambo mususu ekoyela yo. Dite kemene dieba kedene dijimina. Elike na yo bien aimé kozanga te. Solo mudu wa men malu nalo. Salomon bi makambo koya. Malu na ko kwata. Makambo kokwela yo. Kadu umanyene. Yo yeba ete. Dite kemene dieba kedya kujimina to. Elike na yo kozumbunga te. Na shabya lo malwa. Ata makambo ne koya. Mafindo bumvula. Ezalo kola mvula likolo. Na shabya lo kuchibepele chikole. Ate lo kola mpela makasi. Na shabya lo modela ka. Ate ndenge na ndenge. Kadite kemene dieba wewe. Elike na yo ndeko. Kedena makujimina to. Ekobunga te. Kedena makujimina to. Elike kobunga te. Chiri mokulwa. Wego kikoya. Ni chulwe. Ekoya ndeko. Kadu wewe. Boyo. Tekamene die elike na yo eluhambelwe pelo biko na yo ndiko nzambe wewe eze pa nzambe na yo yonsu bebo wewe nyonso ya yo ndiko nzambe wewe eze pa nzambe na yo yonsu bebo wewe nyonso ya yo kama kwetu bandeko yehosha fata musomba Josaphat avandi lumvo lumu kumachi ayokisangwe na matolo mwamile bakumwe na se ebi batongomba se bena mona bato amon ndibona mwa pe ya mowabe bali sangisha asangani okukuluisha ona kobundisa yo kwete ibo ya bangaki bo kumkwata munda muchima ayoka kibobangi na ye motema kuhangirisha muchima ne ya kanzangi na motema nanchi kukeba nzambe wani naluka nzambe na ngai kwamile ibana babene yuda ayebisi bana bayuda kuwele kumuchitendelele bakoti na ndako ya nzambe bishila bo byakudya bakili bilei bayebo kumkwachisha bake kosunga ye akadi bimana bokutendelele ntango batelemi kosambela yehosha fata kuimana kulu Josaphat atelemi likolo ekubanku adresse ko nzambe abandi koloba liboso ya nzambe ndingamba meyi makesi naloba maloba moke histoire de mula lisolo eza molai wambene yalobi tatoni ni bukolo bokulwanga ni musumbe munena toza na makasi ya kobundana etuluku ebele te nzambe uvuluka nzambe kanisa hato akatukambula bo Egypte ntango tobima na bele Egypte wakatwambilene yo yebisa biso kanulengi chintu cha muntu bosimbeleko moto te wakafika musu madimi abana betwa tokomaki na bilanga bandeko oyo malababu na mabele na bango katwakelenga chintu cha tosimbeleko na bango te twakasesuka tokimaka bango twakulo mubula bebu toye na mabele oyo bokweshabana mu mulunda webe opesa bango moninga na yo tude basomba o tovandi awo twakukwashila nzubu otongeli yo ndako udini dirire bedinena weza na kombo na monene akakutendela kude bankambo be bakoko na biso basambela yo bakamini kale chuhu balobi soki mpela na chachiyo toki mokauki na shamwela wa mvita toki mopange etumba na shabutu toki na shapasu ya mukumu to babangi mima na bakurisha bantu telemi kobundisa hatu imana munsu bweyo ntango tokotema na ndako hatu oyo akubikila to tobeleli yo utumvu ile yo yokela biso kale katoni bukola bakulani musumbe munena toyana makasi ya kobundela lituku monene te meso etoni kuji miso na biso epa na yo seke yehosha fata oloba Josaphat uvani cheye menu azali na esika koyeka kutangila kuluhano otaleli lobiko ngaye mena nzani atyelike na yawe tangila nzani ata lobiko epa ya nzambe abikidi nzani ntango abelelaki nzambe nzandu umvu nzambe ayoki ani nzandu umvwa ntango nzambe ayoki utuwambile yehosha fata alobeli Josaphat vita kinyenu etumbeza ya bino vita te nyanyi meme etumbeza ya ngai vita kinyenu etumbeza ya bino vita te nyanyi meme etumbeza ya ngai sharije wa bwana mokumba ya likambo akasoma muchaza cha nzani fandika liboko na nzambe wakante situation amen nde azwi makambo nyonso na maboko wakenza maluwo wasala makambo nyonso nzambe wa mujulu nzambe na lolo
solo. urutangela baby ni baleng Watela bato mabepe malamu. Michel bato baby mvula Wapelisaka wapelisaka mwe pona basala baby mabe. ni bimpo mvula Wanogisaka mvula pona basala mabe. Zambo abikisaka ba. uko bangani Tozaka banani. tuko bana baba momulo Tozai bana mama bana mbuli. baba ke bama Bana bato bana bakisi. babesho bamalmabi Bana bato asali mabe. waka tusono waka tunana Walinga biso. bakutumusha mu midima Alo ngona biso na molili. kutumusha mu munye wabawe Ko se biso na pole na yo. ngombo tumwewe Mokambi na biso yo. zambe mutwari wabanza Zambo akambaka ba. tone tutakamene de ko Tozana like moko te. Wos. Makambo nyonso. filo de fila ku Tomi pese pa na yo. tone cha kwamba chiko Yakolobeza te. yeso to kudu wa wanza Miso na biso epa na yo nitu nzambe. yakudingani muko Tokende pa yo nani. mutu de batangila Yonde totale. urumani makutwala bantu Yebi ko kamba ba. akutega tabo Na botau na urumani bangu. makutwala bantu Yebi ko kamba ba. mibiya Na masumu na urumani bangu. makutwala bantu Yebi ko kamba ba. masama Na maladi. urumani makutwala bantu Yebi ko kamba ba. mfite riba baluisha Neta. waka bigila ko diasa Wa sabelela ki. waka bigila ko diasa O asabelela ki. balu mana ku imana Likambo monani. mo di solomo wakule Benga Salomo lobi. malo de makulo ku Makambo ko epa na yo. biteka mani de bowe Elike na yo ndeko. kede na makushi mina to Eko bunga te. ba kimana ku disela munanti opa Zela mutancho ni patelemi. masala de nunu chunu Na basoda koto moko. kwa mani yemi yo Alebi koto moko. okulisha yuda kasamba kesi Kobundisa yuda boto muke. wakadila mwachi Alelaki. wakamene kanzambi Alobi nzambi. wo uri kwa sheba ndi bukole kaba ndi bukole Yosunga bato makasi na bebazanga makasi. mukwa chisho wabategeta Mosungia babalemba. mukwa chisho mukwa sheba kole Mosungia bato makasi. kuitabushi nzambi Bolinga te nzambe. abantu bahabuloba Bato mokili. bakutamba bukole Baleka yo makasi. utegeshela maboko azele munanti opa Alembisa maboko ya el mutanchopa. nzambi wakachumuna zele munanti opa Nzambe alongaki zel mutanchopa. bukayi muteke litekamene kuri nzambi Soka cheke like pa nzambe te. bafo bamudetruire Boye babebisa ba mumaye. kulo kumpana kwe Kwe liboso ndo ndeko. nimbolukai Ezalika mu ya ndenge nini? tangile kuri nzambi Tale pa nzambe. tangile kuri nzambi Talela nzambe. satani osombele ujula ujula mafuala Satan balolaka pena bambonge to mopepe ya mabe. ngumwake shule mafuala mubohatu yesu Ndenga bimisa pena mopepe mabe na mai. sambe tsano osombele ujula chuhu Satan bimisaka mipepe mabe. bumuri chimwene kemu Ndenge mwana ni boye. bakushibe yabantu Po abo mabatu. mvumo ni petero wambane Yoka Petero wale lobi. lukuna lukungula Mungu na gangaka. kunyama wanta Lokola ngosi. kiye chile kenda Litomba na ye. okude yibana Ali akabatu. timurumo wa satani Nde musala Satan. satani mulimu wende Satan musala na ye. kumusha bantu mushila wanza Ya kolonga batu nzela satani nzambe. mulimu wende Satan musala na ye. abantu belekela nzambe Batu batika nzambe. amana makuba debi Ali abango kitoko. kadi litekamene jeba Elike na yo ndeko. yidi kudi nzambe Ese pa nzambe. litekamene jeba we Elike na yo. yidi kudi nzambe Ese pa nzambe. mulaba ni buhika Mokilo ekoleka. dintu yose ne bijiki Biloko nyonso dintu ekosila. yose ne yimana Misele kotelema. malu yose na jika Makambo nyonso ekosila. kakwakala balu bukwakuto Likambo te kozala. mulaba ne baboshi Mabele kozika. dintu yose ne bijika Biloko nyonso ekosila. mwana yindi mbambelene Mwana nga na ebisio. tangila nzambe Talela nzambe. tangila nzambe Talela nzambe. ana bantu benda bafu Tala ndenge bato bakufa. iye mana kufa Yasa kufi. kina manyeni mvoni nzubu Akoyeba ndaku te. mvoni mukaji Akoyeba mwasi te. mvoni bana Akoyeba bana te. mvoni franga Akoyeba mbongo Nyonso te. bibishana. Nyonso kotika. chimpa Ya motuya. kufuila mu mukale Ya kokufela na nkolo. walitekamene jeba Po elike na yo. kufikisha kumoyo wa chendela Ekomso na bomo ya sieko. Paul le roi mène je cours vers le but Po lebi nazokima na litomba. je cours vers le but Nakima na litomba. ndinyeme bikona Nakima mbangu. bafika ndegeri wanjila Nakwa masuka nzela. bakwanga te chifulu cha butumba Pona zo enkoti ya lokumu. chifulu kai Ekoti nini? c'est le salut Eza lobiko. c'est le salut Lobiko. que tu le bête le bonsoir Nde tozolandela biso banso. lel Lelo oyo. ashiba kubanisha mwanzo Atoma ti pete. lel Lelo. ashiba kutega ndure ngani Ata bachioza nani? lel Lelo. ashiba mtabutumbe ka Ata ozo lokumu nini? biribishika Ekosilaka. guheta kwa lubebe Olanda mopepe. yonsu ga habulaba Nyonso mokili. guheta kwa lubebe Okima mbangu na mopepe. shinne ne cha bushwa Ya motu ya cha sol. pointe Ya kosala manso. mu moyo wa nzambe Na bomo ya nzambe. shinne ne cha bushwa Ya motu ya sol. cha kusomba moyo wa Ya nzambe kofanda na motema nzambe. tokala imuka Totanga mokanda. Toi, nous Romains, chapitre 4, verset 18. Nous lisons Romains chapitre 4 verset 18. Oui. Espérant contre toute espérance, Espérant contre toute espérance. il crut, Il crie. en sorte qu'il devint père d'un grand nombre de nations. Ah. Selon ce qui lui avait été dit, Oui. telle sera ta prospérité. Bon, voilà, moi, quand wa kita bouge, ni dit que maintenant. Abraham oyo andimaki bien aimé na Elika.
kaini bolu bo kutekemena ye kuto zaka na ntina ko chelika wana te kulo inkambo bisambe babu poko mabote bele abela mawaki to bojini ditekemena aba mandima kina elikia kadi kaini bolu bo kutekemena to aza kuto atana likambo ko chelika ba wana me espérance contre toute espérance bala bi pena ya chekelika na bakolika nyonso kwa meni ditekemena fukedi dikumena bo kutekemena yi ko lobelika kuto bonga kiten pona ya zela bolu bumena kunyamuka likambo ne beba bolu bunyanko complètement likambo bebi na bosol abela mavuka vumena kukala mubidi mufwa Abraham nzote kufaye kala mu impuissance sexuelle ya zangi pena makasi ya kozala mobali sala mumana kukala kayi mushindu to sara kutu lolenga koloba kutu kayi ezate ditekemena kulela mwana kabirito elika kobota mwana ezalaki te c'était déjà fini ezaki esila mpona bango maitaji wakulela balekela bambula zambi kobota lolo kubambilene nzambe kolobela bango ludinulela mwana kokobota kadi mwana bibele duwambene mokande lobi wakita bushidiya yandima liloba wana iditekemena na elika muvwabo vokoyima okutekemena to esika kutu bango kochelika akatangile te mubili wanyi mufwa tango ya mwani nzoto nekufa kakalenduka apengwa te wakakola muditabusha aleni na kondima mwitabushe niditekemena donsune kondima ne elika nyonso zambi te nangenzela bolu bumwakanda yeyi nzambe akoselela nga ndenge alaki bolu ngai zambi mwine duwambene mpo nzambe alobi ditekedi bomusiyona na tie libanga na udi sion weyemene kudibweki wayekami na libanga kena fushe babu akoyoka soni seke te tutokole cheyemenu tolobe esika tokole boyekama ditekemene de tolobi na elike tokole pe bwasalui tolobi lobiko byakwisa toyi maloba misato oyo iri kwatakana esangani iri lamakana mwabumo ekangami esika yeze yoko chintu chimohela esa eloko moko kwamana muntu moyemela kongwasi moto ayekami na kiti mutekemene denda elike na ye yani kwasikana mwokoseka kiti to ekobukana te mushalo kongwasi kune musomba afanyi kaka na kiti kwasi afandi. mwenze bwapwi kiti eza esika udidi boyekama apuye kongwasi ayekami na kiti tutudi apuye te biso toyekamaka kuni yesu kristo akunazele epai yesu kristo bidile ni nazareth yesu yesu oyo omutudi bomoyeme oyo tochelike na kaba ye kutufisha bundu akoyekisa biso soni te nashaboluka ata likambo nini nashaboluka ata likambo nini yesu natukwachisha yesu akosunga biso yesu natukwachisha yesu akosunga biso mumalu wonse na makambo nyonso udetulile mejaba yako abebisa makanisa yesu udetulile ngailosolaba yesu abebisa mayele mlaya mabeba abantu ose litompakacha mabongisi ya bato ekobeba yesu udetulile malu wonse yesu akobebisa makambo mangi yosubile mwakumweneka nyonso ekokomonana yesu udetulile yesu akobebisa yango ulimakwanga kudetulile akoza kobebisa aliwo busokoko bubi yo obombi lisumu aliwo mukalini bwalu bubi kasi ozalika mabe aliwo mubenga bubi so oboyi mabe wo mukina bubi oyini lisumu mububenga mubuyimanji oboyi obwaki yango yesu kina kubenga to yesu akoboya yo nanshi te bantu bakulegela ata bato babwaki yesu kina yo kulegela to yesu akotika yo te wo mumweyemene ye songo eliki epa na ule ye nukusungila akobikisa yo tota ata ndeli yesu dineme yesu aza na yo yesu nukutwala yesu akokamba yo kele mwa butundu mokonzi na nkembo mutwali wabantu mokambi bato wakatwala abalahamu akamba abrahamu mubutekete bwenda na bolembu na ye pata wenda wela aza tocetemi nzambi kulwangana ne nzambe abunda na ye ushale mutegemena akucheka elika ufila kundeke akoma na suka kulele mwana abotaki mwana wakafulufului akufeli yo kitoko wakafa lage 175 akufa na mbula zomi na biblo mwana mukuta matuku atonda mikolo wakafu munisanga akufa na esengo wala butudi nabo tukeba likambo tozoluka fika kundeke rwanji tokoma suka ya nzela ukala ditemuna fika kundeke rwanji la kozana elika kokoma suka kufa ya wakafa nzela ba abraham kokufa ndenge babraham akufa Esaïe 25 verset 9 nous lisons Ésaïe chapitre 25 au verset 9 Esaïe 25 verset 9 en ce jour-là on dira voici c'est notre Dieu et qui nous avons en qui nous avons confiance oui et c'est lui qui nous sauve. C'est l'Éternel en qui nous avons confiance. Soyons dans l'allégresse et réjouissons-nous de son salut. muditu bwadine bambane Na mukolo wana bakolo baete mwanayi eudi nzambi wetu wakati nzambi wetu utokutekemena tala onde nzambe na biso tochekelike pa na ye ndi atusungile ye akobikisa biso eudi eho utokutekemena o azali yawe tochekelike pa na ye netukale nilisanga tokozala na esengo netusanga muluhandu lwenda tokosepela na lobiko na ye bali bambe ninditukwadi balobi mokolo yango nditukukayi mokolo ni bien-aimé mwabani ngakolo fole ibidi esika wana bimisi nzela mibale nitukida hadi muntu hatuka mubolu bukole mokolo ntango moto abimi na likambo ya mabe nitukida hadi muntu fika kundegeri wanjila ufika umonakana ni yesu na mokolo moto akomi na suka nzela akutani na yesu ndingakola bafole ibidi nalobela makambo mibale nitukida kumpala mokolo ya liboso hadi muntu hatuka kubolu bukole ntango moto abimi na likambo ya pasi voyiselelo hatuka kumvita ndenge sala aza kobima na etumba mwaka hatuka paul ni bantu boyinabo mubwatu ndenge polo abimi na bato azaki na bango na masuwa nabambilanga nane bakoloba ete wana yeku nzambi
nzambe to batekeme tala o nzambe tozelaki nzambe waluhando lwetu nzambe alobi ko na biso waluba kutusungila ayoko bikisa biso na kuditekeme ne dabwa elike na bango wana yaba fikisha kuloha ekomisa bango na lobi ko uko Paul boto botata moma lokola bot Paul tunsa wabila bantu ne kanu sakadi to abibo banga te nzambe wanyu nzambe na ngai kwa chila mudimu ona sali la wakati kanisa mamanjelo wenu atinda nshina ye wakamena kuliseka lwa ateminga muna ngai wakunkolesha alendi sanga akamene Paul kola moyo abipolo kanga motema moyo wa muntu kwene ushimina tema muntu kobunga te anu bwatu ni bintu kaka masuwa pena na biloko akatuka mu bwatu taba bimana masuwa akasagila nzambe atondaki nzambe ngwambene nalina loba akadi iselele tango Israel mo difficulté da mvita mikole na pasi bitumba kobolo bushika tandika mwana yego abone si manzambe to batendele balubaki tala nzambe to sambela nzambe watu hekulu nzamba sikoli na biso kudite kamene dibidi elike ya mibale dabini ngambe dibidi ngwambene ona bi ya mibale ngoloba nzambe walu handule to nzambe alobiko na biso idi to kadene bambene mukolo wana bakoloba dibidi ngwambene mukolo mibale bakoloba kadi batumene kufuko moyo wa chendele tango bato bakomi na bomo ya siècle bari basanga batutadikashi bakosepela babetu bambene mona nzambe wetu te babitala oyo ya biso otu nzambe bategemena otozelaki lelo tobori mu ufi wetu lelo tokoti na bomo ya tobori biso mu ko wanzambe tokoti na kime ya tobori nzambe moyo wa chendele tokomi na bomo ya seko ongo ko le ibidai yoka makamibale mundi ngumvuje ibi ndenga na biso malamu bongo kuteleja oyanga malamu bali bokompa na pabola ba likambo ya liboso na ali mokili mutu sambo ko bolu bukol tango toleki na likambo ya pasi kama tombo nzambe abipo na nzambe yechi nzambe o kaka nzambe ali mutu handuko coronavirus tango moto abiki na coronavirus yeyo kavumu hatula mu bantu mukateka mu hospital ye abimaki pene na bato bacene esika na bato makono bako abafoma bele musaka bayena bakabashika bamusu bakufi bace bango na basala batie kunda bango ali yeyo hatokamu tango ye abimi esika wani wana to yechi nzambe alabi te oyo zantu nzambe ko bolu bukole na bimi na likambo ali mutu makasi hatoka ku budumbu tango moto abimi na ngambo usambuka aleki roma yechi nzambe alabi te oyo ali nzambe hatoka mu mvita ta bimi na etumba umana makole na makambo makasi dasha mu chiyoni ate na mongenge roma to yechi nzambe abi te oyo nzambe ndi tukani ni bambene mokolo wana bakoloba yeyo nzambe walhandule oyo nzambe alobiko na to biso akatekemeni o tozelaki bali ye na tusungi ya kobikisa biso simukala bubamba mu profete yeshaya wana ndenge balobi na mosakolisia ya kolobi meya natuka mukana mwa bantu malobo ebimi na minoko ya bato bakani mahatuka mukana mwa bantu babu ese ebimi na minoko ya bato ebele musango wa kumpana mbala yambo kushala musango mwidi tikali mbala mibale wajibile kale yesu mwimana ya tango yesu hata akotele nsambike ni yesu mumatutu tango tokutana yesu na hata mapata mbwibo ni yesu tango tokosembwama na hata yesu nibimba musamba bato bakoyemba loyembo nibamba ni mwana nzambe tuko bategemena bakoloba tala nzambe tozelaki nzambe musungiri wetu nzambe mobikisi na nzambe biso waluhandulu wetu nzambe alobiko na biso ite tutawamanya yesu hapo biso tomoni yesu bakwetu wetu bandeko tobalayi mukanda wa Romains chapitre 15 verset 4. nous lisons Romains chapitre 15 au verset 4. Oui. Or, tout ce qui a été écrit d'avance l'a été pour notre instruction, Oui. afin que par la patience Oui. et par la consolation Oui. que donnent les Écritures, nous possédions l'espérance. Oui. Bwamalo so akafunda budi ambedi Pona makambo mai makomamaki ya mokala akafundi bobo kutuyisha ekomami mpona koteya biso bwatetu tuikali ni ditekemena po biso tozana elika bwaditantamana dietu ne bwabusambi bwa mumukalenga wetu yesu mpona kolendisama mpe kobondisama kati na mokonzi na biso polo luwambe ni malo wonso ali mafundi bwa mukandema mpona bima ya makomami na mokanda oyo ni adiba tuyisha matukonswa mpe oyo bateyi biso mikolo nyonso mafundi bobo bosambi kwetu tetu ni bwabwalu bwetu ekomami mpona kobondisama mpe makambo na biso bwatetu tuikali ni ditekemena mpo biso tozala elika bwabusambi bwetu bonso mpona kobondisama na biso banso malo onso dibamba mukanda wa nzambi makambo elobami na mokanda na nzambe ajasaka muntu ne ekomi mo mutu kakwena bwalu bukolo likambo makasi eza kakwena te bwalu bukoba likambo mosusu mpe ya te okukwata leke bantu kwata bantu wekozo yo nano ezo bato te kakwena bwalu bwalwa likambo moko te koya budi kabi bantu kulenga bantu bahabula ba o nano ekomela bato mokili oyo te nakukale ni ditekemene zala na elike bien aime nakudo ditekemene du nade elike oyo eza nango nidi kutwalila busambi ekomemela kobondisama busambi mbwanzambi kobondisama ya zambi nzambe usombele usamba bantu nzambe nde apambolaka usamba bato bantu makenga abondisa bato na pasi wakasamba bulaba bushima abondisa mokili muri mobimba tumadi ya yesu habulaba otinda yesu na yesu mokili mbusambi bwa bantu yesu kobondisama bato watendo ndo usamba bantu atamboli kobondisa mani bato mukola kwakwata bantu makambo makasi ezo bato yesu homweka bwakubasamba yesu omonena abondisa hoshikisha makengo shikisha bilumbu kosisa mpasi bangambu vohatula bantu munkatu obisatu na minyololo yesu mbusambi bwetu busu yesu
sikobondisa biso banso Ichi de muvela habalaba. nde oyo ayelaki na mokili Na kudi tekamene die. elike na biso Idi du toali la busana. ememeli biso Sibde kobondisama Paul wa mene malo mafunda bwa. Tetu fika kudi tekamena. nde pole bike oyo ekomami tokoma na elikia Hata tekamene tu ya imudi tantamana. so tokende leke tokende na molende Choche chimu chako la mulomo musenga. yango elobami na baloma mokapo ya Wa mene mitano tumbele muntatu. abikumisama na bampasi Tatu dituma muntu muri tantamana. bampasi ekomemona kolenda Ditantamana dituma muntu mudimu ditekemena. kolende komema motu na elikia Ditekemena kede ndufushi bundu to. elike mpe eyokisamaka soni te Ditekemena kede mafusha muntu bundu to. elike eyokisamaka soni te Ukebo mokubumusha malo. alinga weyisamango makambo maso Warkai mumfo Biblia mufunda wambeni malo amateka popo go tuteli. yango mokanda boyite makambo ekomami mpo na biso Bote tutantamana. biso tolendisama Tukala mudi tekemena. toza na elikia Kidi tufikisha mbusambi bwe. nde komema biso na kobondisama Nana banzambi tobalai Romains 12:12. totangi mokanda na baloma chapitre 12 verset 12 Oui. réjouissez-vous en espérance Oui. soyez patients dans l'affliction Oui. persévérez dans la prière Todi tuko utoko Romains. Nusanka mudi tekemena jem. bosepela na elike na bino Nuikali ni ditantamana mumakenga. bolendisama kati na bampasi Nunakila mukutendelela. bokoba na mabondeli Odwam nusanka mudi tekemena. babi bosepela pene na elika Mudi tekemena kuno bunga mato. na elika okozala mawa te Na chichini chikwanza kala hambiri he. ate likamuni ekomei na nzoto Kuno bunga mato. okozala mawa te Mudi tekemena. na elika Il faut que kala ni joie. zala na esengo Ou de manifester la joie de l'éternel. okolakisa esengo na Parce que yawe la joie de l'éternel c'est notre force. esengo na yawe nde bokasi na Nous biso sanka mukachi mwadi tekemena die. bosepela kati na elike na bino Tumuna mukande utoambila. ndenge mokanda elobi Paul wambe nusanka mudi tekemena die. mpo ebi tosepela na elike na biso Nuikali ni tantamana mumakenga. bolenda na bapasi Nuikali ni tantamana mumakenga. bolendisama na mpasi Mudi mwambile Timote. ndenge ayebisaki timote Mumukanda mubiri wa Timote ni mumufundila. na mokanda ya mibale akomela Wambe ni timote kuitabusha makenga. abindima mpasi Utantamana kumana makola. lendisama na makambo ya mpasi Ushikisha muri mwe bwabutangiri. silisa musala weka motusinzeli Paul mwambile chocha. polo oyebisi ye wana Mufunda bolo bumyaba yabu. akomi likambo ebisika ebele Mufunda malwa. akomi makambo oyo Nukale ni disanga. boza na esengo Umakenga. na bapasi Nutendelele. kobondela Nulomba nzani. osambela Muri nzambe tendele kulomba nzani. na losamba kobondela nzambe Tendelele nkole byanza mulu. osambela otomboli maboko Wela maboko achishela mulu. otomboli maboko abule likolo Ubikela nzambi wachendela. obeleli nzambe Onda asengo mwadi tendelele dieba. kati na losambo na yo Wadi kwa shedieba. po lisungi na yo Idifuma mujuru. ekouta lola Kwa shedieba. lisungi na yo Idifuma ku. Kadi ndifuma kumai. ekouta na mai te Kadi ndifuma ku no. ekouta na nord Kadi te ndifuma ku west. ekouta na bimela Kadi tango te ndifuma ku sida. ekomema kotela tango Kwa te shedieba wewe. lisungi na yo Idifuma muduru kuri zambi. ekouta na lole pa nzambe Kidi dukwasha wewe. nde kosunga Kidi yo unasha bantu kuri tendele. ozongisi bato na mabondeli Tutendele tatu wa muduru. tokosambela tato ya Mujuru likolo na mwani ndo achile Yesu. na mwana ya bule yesu Nini didito esha kuhabula babushima. kombo epesamili mokili Kidi mwakutu mobimba kwa shembi tobyo. we kosunga biso na nteni nyonso Tobala lamentation de Jérémie. Mukando wa mwari wa Yeremia. Ndingame lamentation de Jérémie mwari wa Yeremia. nous lisons la Mukando lamentation wa mwari chapitre 3 verset 21-23. voici ce que je vais repasser à mon cœur Oui, ce qui me donnera de l'espérance oui, les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées oui, ses compassions ne sont pas à leur terme oui, elles se renouvellent chaque matin oui. oh ta fidélité est grande Ndiumvuluka mwandewu. nazokanisa likambo oyo Nongo nchidini ditekemenene. boye naza na elike ete Yeremia ududi la mwari. yeremia azali kolela Eyo mukando wa mwari wa Yeremia. mokanda kolela ya Wame jeremi ndiumvuluka mwandewu. abi nakanisi likambo oyo Dini ditekemenene. naza na elike ete Deja. yoka ndeko Malumaka na yehoke na ashika chendele. makambo ya malamu yawe esilaka siko Ndiumvuluka te mwandewu. nakanisi makambo oyo Dini ditekemenene. naza na elike ete Maluma yama ya yeho. makambo ya kitoko na Kena nzambe ashika chendelela. ekosilaka te Ne lusalwenda. mpe mawa na ye Kalone luhanga. ezalaka te Bidi biya. ezali sika Kudinda ni kudinda. ntongo nyonso Bushala mibwebe. kunganzamisanga na yo Buri utamba kunene bwebe. eleki monene na yo Ndivuluka mwande. nakanisi makambo oyo Dini ditegemene dine. naza na eliki oyo ete Dini ditegemene dine. naza na eliki oyo Maluma beneme yama ya yeho. makambo ya sika yawe Lusalwenda. mawa na ye Kabine mwakushimina to. ekobunga te Bidi biya. eza sika Chaque matin. ntongo nyonso Hajibu chimudinda. ntango ntongo etani Lusalwanzana. mawa na nzambe
dinanga janza ngolu ya nzambe didi hatoka kudibana ebimelaka bato lambe walusa nzambe ya mawa olesha bahabula balusa salisi mokili mawa na ye eza sika adileli bihita ntango leleleki malabe bihatoka lobi ebimi lisusu didi yabi ya shaka matin sika tongo nyonso sombela muko munisha munisha lishalene ndenge na yebisemi na mateyo eleki kichende chiri chituha kanda na nzambe ya mokuse kadusalwende ye mawa ya ye lulishala metukonso moyo ekonzela bomoi nyonso moto bidilishala metukonso moyo ekonzela bomoi nyonso moto nzambe akotika moto te n'a jamais rejeté l'homme. nzambe nano atika moto te ya koluka moto na ye azongisa ye akoma na kobikisama yango mawa na ye eza sika bolingo na ye eza sika tongo nyonso ekosila te mawa na ye ezangaka te bolingo na ye ekozanga te wenge bene na ye ekobunga te yango ya kotyela motema nzambe yoka makambo ya nzambe ya kotalela kaka nzambe makambo nyonso mwasi akotika yo bana bakotika yo bana bakobwakisa mpe omoti bato ya mokili bakoboya yo bakotika yo bakotela makita bakoboya yo bakoloba bilobela bakofinga yo bakoloba makambo ebele mpo na yo ya kotalela na ntango tozali kaka nzambe waboyaka moto te ndakola kisomawa akola kisobolingo tongo mawa sika tolenga mutu moto abotama elenga adamu mobile mobimba bato babotama na sebilakeli mabe bato babotama na masumu babotama na makili adamu babotama mabe babozali kunya ya nzambe baboyami na nzambe bakomi pembe na nzambe moko tabotama ya molimo moko tabotama bule so bato babotama babotami na mawa ya nzambe nzamba ye abi bato bakweyaka bato babungaka yango mawa na ye eza sika abi botawu ya mutu abi kokweyako ya mutu abi kozanga koyeba mutu yango mawa na ye eza sika tongo na tongo abi so mutu wakwei talika makasi okweyela ye bangone bakoyela wana bakoboma mutu oyo yango mawa na ye ekomona na tongo nyonso bolingo na ye ekomona na tongo nyonso baningami na nkolo yesu malobo na yebisi bino eza malamu esungi bino mokolo lelo ata toza na etonga bolandanga na facebook boyoka malobo na zo te nzambe akamba bino nzambe abatela bino nzambe abulisa bino bongunza mituto sangai tata mpe nzambe na ngai tata na nkolo yesu nasembwe maboko epa na yo na ngunzi mutu na se nazipi miso lokola mosi azipa elike na ngai eza epa na yo nzambe yoka nzambe na ngai lisungi na ngai eza epa na yo nzambe okelelo mabele mai minene mokonzi ya bakonzi nzambe mosungi ya bato na botawu na bango nzambe mosungi bato na makambo makasi nzambe osungaka bato na eleko ya pansi ya maladi makasi na eleko ya mopepe mabe na bileko ya maliwa ya nzala ya kokimakima ya mpasi nyonso yo osungaka bato yango elika biso baso eza epa na yo obikisa bato nzambe alobi komomwe na ngai sunga bato na yo bikisa bana na yo mokitisi makambo silisa makambo nyonso silisa makambo manso oyo eza kati ya bana na yo na afrike mobimba na asie na oceani nzambe na erope na amerike tala kolela tala bato baolela tala mopepe mabe tala makambo esakuna oyo etelemi mokonzi na biso oyo bato no baolela tala liwe eleki kobela kati ya bato na yo nzambe monene mokonzi bikisa bana na yo bikisa afrike bikisa congo bikisa congo bikisa kinshasa bikisa eglise na biso eyose na kimia ebiko no emonana kati ya bato na yo nzambe monene obondisi bato ntango no yango oyo bondisa bato na yo bulisa bango mokonzi bikisa bango kimia eza na bato na yo kembo no eza epa na ngono ekokisama nani okobotana loboko na yo tokwenda maboko na yo zwa lokumu papa sembo
loboko na nguya sungila bana be bikisa bana na yo wala chanza che sembo loboko na yo sungila bantu be bikisa batu na yo wala chanza che sembo loboko na yo zambe wa muju zambe na lolo wale di muchanza che tokena maboko na yo di kumpala kwe tozali boso na yo zambe munene zambe monene nduka shambe shomabo o bengisa batu wa kuchina ya kobanga wa kweyemena ya kolika wa kutumbisha ya kumisa eto abanzambi biso nzambe di kumpala kwe tozali boso na yo tole chemene chukwa tozangisi ya koyeba so ndu mwari mukole mito kolela kutumbe boyebe kembo na yo umene kuri bantu be emwana na batu na yo mudine na Yesu na kombo na Yesu amen amen twasagedilai matondo mingi bandeko twafikundegelo shedale tokomi na suka matia lelo malo buntu kare banombila makambo ebele si toyebisa bino kwena commentaire moko ya kobakisa mingi eza te bishede tudashiki bite na biso esili zambi kala ne nzambe aza na bino mudine na Yesu na kombo na Yesu amen amen